Tolanda lisolo na biso bandeko, tokoti bongo na quatrième partie. Ini the illiterate lawyer. Tala Ini mwana mwasi oyo, lisolo na ye ekomi wapi? Azwi zemi. O bandeko, lelo toyebi te soki na libota bakoyamba sango ndenge nini. Ndeko na ye akenda poto, akoyamba sango oyo ndenge nini? Balobaka kaka na mokili yango, ah mai se sopani, l'erreur est humaine. Totala bandeko, mpo na ntango oyo ba idee ebele eza koya na motu ya bato. Suka nango bandimi bakende ti na famille. Bake na mboka esika mwana mwasi awuta, toyebi histoire. Mama na ye na ndeko na ye Janet batala boye bato mibale bazoya. Bonjour maman. Comment ça va? Omoni ba réaction. Mama azotala pamba asalembi. Akoki même pas ko répondre. Réponse akozongisa eza te. Ini amoni mawa ayoki pasi ye moko afukami. Elongi na se mai na miso. Quelle histoire! Voilà mwana mobali atikali kaka ye moko akotelema. Ini oyokisi famille na biso soni mpenza. Ntango alobi boye, mwana mobali a comprendre histoire deja se yebani. Voilà zemi oyo ya mbalakata. Vrai dire naloba ko opanzeli nga lokola niei obwaki na elongi na ngai. Moto na se. Baninga na yo bazotanga classe. Eloko yo osala eza nini? Omemeli ngai zemi oyo ya mbalakata te, oyebi ata ntina te. Aye mpe azotala, azodongola. Tala ndenge azodongola moto yango. Ah, sango ya soni na misu kutu bazokotala na suu te. Ayaki lokola angelu, mwana mobali oyo lelo akomi demon. Melvin, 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 nazwaki yo mpenza lokola mwana na nga moko. Nazwaki yo ndenge kaka nabota mwana na ngai, mwana na ngai ya mai na makila. Napesa yo bolingo, affection oyo mpenza mama akopesa mwana na ye. Oyo likambo nini osali ngai Melvin, otie nga mbeli na mokongo vraiment. Eloko okoki kosala vraiment, otie zemi na mwana na ngai, mwana mwasi oyo okozwa lokola leki na yo. Ah Nzambe, ei mawa. Maman, je suis désolé. Nayebi na nga te eloko nini ekomelaki nga mama. Ezalaki erreur mama. Ezalaki erreur. Bon, d'accord mon fils. Namoni banda ko continuer ka na erreur wana. Oyo yo so bandi. Continuer ka na erreur yango. Voilà fukami kaka po ye moto asali mabe. Po naboyi na nga eloko ya mabe ekomela mwana na ngai. En plus asi akomi na mokumba na yo. Mama limbisa pardon je suis désolé. Limbisa ye, limbisa ngai. Kopesa ye tumbu te, kopinir ye te. Ezalaki erreur mama. Kanga monoko na yo. Alors, oza na nini sikoyo na makanisi na yo? Bon. Alors nalingi nazwa ye namema ye na ndako na nga. Na promettre nakozwa charge na nga nyonso, nandimi responsabilité na nga. Ah bon, dans ce cas. Nyonso nde kosalema nde soki ye mwasi aboti. Na mboka na biso balobaka boye, taba soki aza na zemi batekaka ye te. Yo nde mpe zela ti mwana mwasi akobota. Ah bon? Mokolo yango mama aleli Ayoki soni zemi ya mbalakata na tango bakanaka te. Sept mois plus tard, mikolo eza kokende zemi pe eza kokola. Ini akomi na sept mois ya zemi. Lokola avandi na famille, ndenge bakoko na libota na bango na mboka na bango basalaka bongo, mwasi ya zemi esengeli abota bongo basolola makambo ya mabala. Ye wana akomi komesana. Zemi yango ezalaka boye. Banda banda obandi kobeta ba coup de pied na libumu yango yo pe malembe yo pe eh. Oh, soko mikolo ekoki bima na malembe. Ozotungisa nga nzoto boye pwani. Ah, oyebi te ke ezosala nga pasi. Yoka caprice ya mwasi ya zemi. Yo banda okanisa nini yango? Ezalaka facile. Ndenge ozwili zemi, ndenge mpo kokumba yango kaka ndenge wana. Mama pardon, lobela nga verite. Yo pe ezalaka ndenge moko bana babeta ko ba coup de pied na libumu yango ntango ozalaki na zemi. Nazwaka zemi na yo ezalaka terrible eh? Oyebi yango bien. Eh yaya, mama yaya kutu abengaki ntango abengi ozalaki te. Kutu ndeko no pe ah, eh, non moninga oyo mama Nelly alukaki yo ozalaki te. Bipe nanu ya na yo kasi tosolola. Mama e ebo kasi natie telefone yango wapi? Ezalaki awa? Oh mama. Pardon. Telema nanu kasi natala na se te mama. E natie yango wapi ko e torata pe la poto pamba. Ata sima nakobenga ye mama, kobanga te. Yo tala moninga na yo ayaki oluku awa. Voilà malembe malembe zemi mpe eza kokola. Tolanda. 5 ans plus tard, mbula mitano, mwana abotamaki, mwana abandi kokola, abandi pe ecole primaire, voilà akoma mama na mwana. Tala ini na ndako na ye sikoyo ya libala, toloba bongo po makambo se eleka nango pe 5 ans eza ebele. Bavandi pe bango mibale, baboti mwana, ekomi famille. Melvin yeyo akoma parent. Na tango wana mwana azokende classe. Bonjour papa. Ata liloba te. Ata réponse te. Oh. Yango ndenge nayebaki yo vraiment yo mwana mwasi oyo. Hein? Kovanda na yo, kovivre na yo. Ozosala nini na ndako oyo? Oza mpenza vrai illettré. Vaut à rien. Nasali yo mabe nini ko? Mbata kanga. Eh, ebandi ndenge nini ko? Boni ozo poser nga ba question. Ebandi ndenge nini? Yo olingi nasala nini sikoyo? Ozotuna nga napesa réponse? C'est quoi ça? Eni vraiment na mokili yango vraiment. Na ndoto to na ndenge nini na réalité nakoma mobali na yo? Erreur ya vie na nga nasala boye mpo na nini? Oprofite na zemi to nini? Mwana azotala makambo oyo. Violence oyo ozosala liboso ya mwana, mwana pe akozala lokola yo, po yo moko obandi yango. Po na mwana ekokoma normal, po papa na nga pe asalaka bongo. Hey, 5 ans plus tard, ba tension ekomi kobeba bandeko nazobanga soki ekoyinda. Pendant ce temps, basi bamesani, ekomi penza famille. Chérie, bonjour mon amour. Bonjour mon cœur. Ah, lelo balamuki na, na lokolo ya malamu. Balamuki na ba tension ya bien. Sourire na elongi. Madame akomi kosala penza eloko ebongi mpo na mobali. Bilei olambi lelo, supu oyo babengi yango nini? Kasi te eza makayabu natia yango mosaka ngai ngai pe ezangi te. Ba genre boye faut na mekisa yango po okoma fana nayebi na nga ndenge olingaka bilei yango. Nasepeli bandeko namoni moto nionso aza koseka baza kolia na mesa appetit eza ebele. Nandimi kaka na kosepela nango. Oh, ndimela nga, nayebi ba gout na yo ti. Encore abetaki yango na na fufu ya semoule. Elingi kaka kolakisa ke ambiance lelo eza normal. Harmonie ezali. Hey chérie, kaka mbala moko boye osambeli ata Nzambe te mpo na bilei oyo. Hey! Appétit moto elakisi nga mbangu, comprendre? Alors bandeko natuni nini kaka ezangi? Mpo nyonso ebongi mpo libota ezala na esengo, tomoni yango. Ameki lutu ya liboso, ajuge yango nanu. Delicious. C'est très délicieux. Nalobaki nini? Like it. Opesi nga raison hein? Naleli yango fort. Wow. Thank you, my darling husband. Mon amour, tu as bien mangé. I wish you were Nayebaki kaka na kopesa yo mpenza appétit. Ntina azopesa yo appétit boye, nayebi kaka kolia kitoko. best wife. Bongo mwasi bandeko azosala boye bondima ye te. Finalement bino mibali bolingaka nini o? I'm sorry. I was I was carried away. Po omonaka mobali lobi a creer raison abandi ogangela ye kobeta kofinga epai mais tala makambo mwasi azosala bondima ye ata ko I must confess. nini na confesse eloko moko na yo kolamba mpenza eyela yo vanda na yo na loboko wa somo Oh, yes, I do. ntina alambeli yo boye ko nandima ye kaka okopesa nga liloba bien ini ayekoli kozala mwasi ya libala namoni ebandi osimba nango These are periwinkles. lelo mpenza azwi mobali na, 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 na bacoin nyonso mpo mwasi oyo ayebi kozwa mobali na mesa alia atondi ayoki gu na bilei akozanga te sourire journée mobimba et tout va bien na ndako oyo tomoni I love it. Bamoure mpenza baza lelo bamoure mpenza bamonani Why don't you join me? Ini na Melvin pourquoi pas yaka kolia nalingi oyo mpo lia na nga no kobanga te yo lia nanu silisa na yo nayebi ndenge ndenge nga moko na ere nga moko na kolia na se rappele mwana nga aza wapi na ntango osalali deja ti na verifie nanu soki alali ndenge nini eh, tala ye malamu Kende tala mwana nga nasepela na supu kitoko mwasi mama moseka abeteli nga lelo. Voilà malembe malembe bato mibale bakutani balinganaka kaka. Eloko kaka boyaka mwasi yango ayebi okoma te ayebi otanga te. Bongo aye libala mpo akomelo nini? Aye libala mpo alobelo français. 5 ans plus tard, bambula eza koleka, tomoni bango ensemble. Malembe malembe mpe akomi koyekola hein, ba selfie, kotindela bato ba photo, kopartager en ligne. Akomi koyekola komodifie mpe image, koenregistre ba video. Nyonso wana ekomi kaka misala na ye. Chérie, oh, namoni lelo oza ndako obimi na yo te, ozobenga nga chérie. Ce n'est pas chérie, c'est chérie. Tia accent. Ube benga nga na kombo na nga soki ozokoka te kotiela nga accent ya malamu. Oh Nzambe, nabosanaki kutu. Kutu ozo ko prononcer kombo na nga malamu te. Illettré que tu es. Ça c'est de la honte. Bo mabe nini nasali yo mikolo ko kotala nga boye ozosilika. Eh, présence na nga sikoyo esali yo nini? C'est parce que eloko nyonso ozobimisa na monoko na yo eza contraire na grammaire. Zoba, illettré. Ebo mabe nini nasali yo papa? Ofinga nga illettré na makambo nini o? Parce que nalobaka français malamu te ou bien nayebi pe te. Eh, namemi lisumu lokola nalobaka français te. Nauta mboka oyebi nga bien. Olinga nga pe nazalaka mwana mboka. Olinga nga ndenge nini? Na banda lobaka monoko ya mboka. Siko monoko ya mboka yango olembi yango. Eh, bolingo na français to na monoko ya mboka ezalaka. Mobali akomi koluka ba raison na comprendre ye. Alingi mwasi aloba français makasi lokola ye. Bato batanga droit. Mais malgré cela bakovanda kaka. Ndeka tomoni mama na mwana na ye bazo préparer ba devoir. Pesa mwasi tango malembe malembe akokoma akomesana pe akochanger. Eloko nyonso komesana esalaka pe changement. Bafandi bango mibale, bakokisi mpe 5 ans, okomona mpe 10 ans, 20 ans. Bonjour papa, bonjour mon fils. How are you? Tu vas bien? Good. Je vais bien. Oyebi papa, mama asombela ngai eloko moko. Asombela nga paire ya, ba, ya basket. Ça c'est très bien. Zela, zela papa, namemela o paire ya basket. Mama asombeli ngai ya sika. Bienvenue chérie. Yango mibali balingaka balingaka bino ndenge nini? Bolingaka basi balinga comment? Tu n'es pas contente? Oye na ndako oza na elongi ya, ya esengo te. Non, nasepeli te. Ata olembi lobela ngai. Oya na esengo te mpo ani? Laisse-moi tranquille. Natiko tranquille mpo ani? Te, nalobi eh, nga mpe nasala nini? Natika ba jeux pa na yo, naosala ba jeux pa nani? Naza mosusu te. Ambiance ekomi kutu kitoko kote ya mama. C'est comme si akomi komesana mpe kolinga libala koleka mobali. Très bien mon fils. This is very nice. Kitoko penza, nasepeli nango. Mommy loves you. Mama alingaka yo makasi eh? Viens mon fils. Omoni? Mwana nga ozala médecin. Voilà esengo penza ekomi kobotama yango moko. Mwasi kutu moto akomi kozala na esengo koleka mobali. Moto tobandaki kobangela kutu ye wana komomesana. Alors s'il te plaît chérie, yo lelo wana ngambo lelo tu vas t'occuper de moi. Kipe nga ti na suka lelo chérie, naza na yo. Lelo kutu na, naza no mayele lelo ha. Me bandeko, moto alingi libala opekisa ye mpo ani? Aza na posa libala yango esimba, obongo opekisa ye? Nini akomi mwasi ya libala? Ye mpenza moto azolinga mobali koleka. Omoni yango na bageste, parce que balobaka l'amour n'existe pas. Yes, Richard. Mokolo yango tomoni na ndako tout va bien. Mervin avandi aza kobenga wana, toyebi ba domaine na bango ya droit, Don't worry about ba dossier azo défendre ba client na ye, donc bato oyo basalaka ba coopération parce que agagna vie na ye na droit en tant qu'avocat. Tomoni palin azangaka eloko ya kolia te, azangaka ya kolata te, azangaka motuka te, lelo mpe akoma père de famille. Donc avec les années, évolution mpe eza komonana, progrès eza en vie. Na ntango moko le petit junior azongi auti na classe. Ebongo azolela mpo na nini? Eh, eku likambo nini ekomeli ye? Nayebi na nga te patron, ayeka boye na mai na miso. Eh, mwana nini ezwi yo? Basali ye nini kuna? Madame, eh, eza kaka ke baninga na ye bayaki na nzela moko, alobi azolela mpo babeti ye. Nani nini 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 yango babeta yo? Yaka yaka. Alors viens. Mwana na ngai, liyebisa nga ozolela mpo ani? Eza messi abeti nga parce que nazwi te na devoir. Ebongo devoir yango babetaka ndenge wana? You failed your homework? Ozwaki te na devoir. Didn't you do your Eh, homework properly? ebo osalaki devoir mabe. Pourquoi osalaki devoir mabe? Nasalaki yango. Mama moto asalaki nga devoir. Mama asali devoir, mwana azwi te. Eh, revese mama illettré. Don't cry again, huh? Kolela te, hein? I'll be the one to help you. Bon, nakosunga wana ba devoir maintenant, hein? Ça va. Naosala ba devoir, hein? T'en fais pas, pleure pas, ça va aller. C'est pour la dernière fois, hein? Fail again. Okoéchouer sous te na devoir, hein? Quand il y a un devoir, donne à papa. Go up to your room. Bandeko, mama lokola asali devoir, mwana azwi zero, amemi ngambu. Then come down for your Alors, c'est fini, ne pleure pas. Kende sokola, okoya kolia. Ça c'est mon fils. Oh, mwana nga mawe, hein? Mama luka défense. Po déjà bayebi ke moto asalaki devoir eza mama. Bon. Ale mobali alingi azwa raison. Oyo nalingaka mwasi atanga. Ini makambo oluki yango oyo, eh? Tu vois? Omoni makambo olukeli mwana ngai. Nani alobelaki osala mwana devoir? Bo sikoyo nazalaki nga moko. Mwana elinga devoir. Nosala nini? Tala. Ozoba soki kosala nini? Ordinary homework for Nde nini devoir ya pamba? Mwana primaire ake na classe azwi te 1 sur 10, babeti ye. Tell me to do it. Oyebisi nga te mpo ani nasala yango. But I do am now. Mais nasalaki kaka parce que ngam nazalaki wana. Osali devoir yango azwi combien? Bravo, oyebi e babeti ye kuna mpo nini? Devoir yango 1 sur 10. Mama moto asali devoir, papa tika koluka baraison, olingi ozwa sikoyo raison na makasi. Welcome once again, my son. Boye malamu mosusu mwana ngai nayebi na nga te. Ah, tovandi libanda, esali yo mabe te? Ah mama, awa bien, nazozwa ko mopepe kitoko. Mama, tika na yo. Welcome. Mama, how are you? Bienvenue, mon fils. I'm fine. Mama, oza bien? Naza malamu. How are Ini and the baby? Nde nini ini na mwana? They are Bango mibale baza malamu. They're doing good. Baza bien. No point asking Ah. you how you are because it, Kutu na otuno te comment ça va. Mwana ngai, tala aspect mobali ya libala mpenza ko tala mabundi. I thank God. Mama, Nzambe akomisama. En tout cas, tout va bien, c'est bien, likambo te. Eh, mama, naye kaka koinforme ok But I'm making plans to naza na baprojet, nazongisa ini na ndako. Ozongisa ye mpo na nini? Boza na baproblème? No, Non, non, non. not really. Pas tellement. I just felt that at this Juste na sentir ke na point tokomi, she continues eza bien acontinue vie na ye ndenge ezalaki, ou encore go back to school. nayebisa ye azonga classe. Since my son has grown, Lokola mwana nga azokola na ye, aza na devoir makasi te. Nyonso bosolaki na mwasi nanu te? Not yet. But I Pas just- encore. I just came to greet you. Na ye kaka nde na aborde yo, nayebi so lisolo yango ndenge ezali. Ok, ça va. Says that's what you want. Soki eza posa na yo, oui mama. It's better for everybody. Eza mpe bien mpo na moto nyonso. Ok. Thanks for understanding. Merci mpo na compréhension, mama. Mama, I have to be on my way. Bon, ngai nake na ngai mama, nake, naza na makambo ya kosala. They were here. They were here. They were here. Oyoki lisolo? I will. Akomi koluka sikoyo baraison ono azonga nanu na mboka, avanda nanu moke, soki mpe alingi azonga classe. To alingi aloba kaka non, mwasi illettré na ndako na ye aboyi. Est-ce eza raison ya koboya mwasi na bolingo to na libala? Okoluka mpe oyo atanga mingi, makambo makasi, balogique ebele, je suis dans mes droits. Okolemba ye, okozongela susu mwasi atanga te. Tala mibali yango ndenge bazalaka. Awuti pa ya mama na ini, abeti lisolo, toyoki ye wana, azongi na ye na ville, toyebi esika avandi, toyebi bavie nini aza nango, vie moko posé, alonga vie na ye, abali mwana mwasi, baboti mwana mobali moko. Et voilà, tocontinue histoire. Kokoma na ye, mwasi libanda aza koyamba ye. Bonjour patron, bonjour, comment ça va? Bonjour mon amour, bonjour chéri. Comment ça va? Journée eleki bien? Très bien. Mama tindeli yo bambote. Merci. Akimi mbangu, akimi mbangu, bazotala. Oh, réaction mbala moko esalemi brusquement. Mais qu'est-ce qui se passe? Oh, bon, nani arépondre? Eh, bandeko, mwasi asanzi biso bampaka si tokomi. Nini esali yo? Na comprendre na nga te, mbala moko aposa kosanza. Namoni malaria mpo fièvre mpe ezomata ngai. Hey, biso bampaka tokomi. When did you notice it? Oremarquer yango depuis quand? Ebandaki mokolo nini? Eh, c'est comme si lobi, eh? Ebandaki lobi. Ini ini. Oh my God. Ake lisusu kosanza bongo, bino bapaka bomoni te, baye batimbela déjà na basigne. Est ce que yango yango to yango te? Yela ye mai, yela ye mai. Mobali mpe pas d'expérience, aza na expérience mokie. So ezalaki babiso nde totimbeli mbala moko. Oh, mais eza lipamboli ti mpo aza déjà na ndako ya libala. Nsima libala, bana bazalaka nde lipamboli ya liboso bazelaka. We need to visit the hospital. Namoni tokende mbangu na hôpital, hein? Totuna docteur, hein? No, I'll take Oyo ezaka malaria mpo bangungi mpe mikolo oyo. Tika mama, on dirait nano bota te, on dirait nano kumba zemi te. Esengo to esengo te? Apambwami na libala, apambwami na mabota. 29 semaines plus tard. Ah, donc basanza ebele hein? Totala sikoyo mo sango nini ezali awa. Eku wana mwana mosala oyo aza gardien sentinelle moto ya sécurité. Madame, yaka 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 nano yaka. Zwa mbongo oyo eh. Sombela ngai gratana kuna na mabele. Mabele biso basi ya zemi toliaka. Ah madame, nasombelo mabele. Ah ah. Olingi yango mpe mingi mikolo madame. Likambo nini ko? Tala yo kende kaka natindi yo. Ah, yo te moto kolia yango. Kende kaka, ah, yo mpe balobi kende kaka. Yango mama, ndenge ozolela yango mikolo oyo, nayebi na nga te soki yango te ezosanzisa yo. Natindi yo kende kosomba. Tika olobela nga ebele awa. Oyebi ba caprice ya mwasi ya zemi eh? Soki abandaki kaka na lidame, nsima okende na tondolo kuna, mokolo wana ekokoma pakapaka, nsima na yango ekokoma nini ono marakuja. Po basi bayaka na ba caprice moko bima butu makasi soki marakuja emonani te kozonga te tosala koboni na ntango moko donc azwi zemi ya mibale toloba kaka tout va bien soki baponana bavanda babalana babota tout va bien Jusque là eloko ya ko reprocher eza te. Mobali nde akomi dejà na ba vision que non mwasi azonga classe. Ah toyebi nanu te hein. Voilà monsieur azongi. Melvin de retour. Chérie, bienvenue. Wapi eh, eku ah, na, natindi ake esombela nga mabele kuna nazoyoka nazo posa nango azoya atuni sentinelle ye wana azongi madame yo ozalaki wapi Naenda kaka kosomba gratana na mabele. Yango zemi yango eza ya gratana na mabele. Mabele bana basi ya zemi babukutaka. Voilà film na biso avec Didier Parfait toujours na bandimbola na kati ya Glive illiterate lawyer avocat ya illettré soki atanga te akoma avocat ndenge nini tolanda na butu makasi na ntango ya kolala bango nyonso na pongi moko abandi ba geste devoir ya yo mwasi ya yo mobali na ntango oyo na oloba ngo nyonso te mpo nayebi liboso ya televizio bozolanda basi mibali bazali bana mpe bazali Chérie, chérie, mon cœur, mon amour, lamuka nano ko nalingi nalia su mabele tala lere tokomi chérie oyoki te mposa nalia mabele na gratana oza na mposa gratana na mabele lere oyo e bebe te asengi mingi asengi trop aderange nga makasi oyebi mobali na ntango oyo folakisa bolingo asali nini ini tokomi minuit siko nabima libanda nalukelo gratana soki namoni kuluna na nzela akoyebake yo moto oza na mposa gratana ou bien embuscade kaka na nzela ah bon sikoyo nosala ndenge nini nayoki mposa nango sikoyo. Vraiment, buto ya boye ata yo moko nabima. Even if I no fit see you, you no Bongo sikoyo posa na nga na kokanga ngo ti tongo. I wan chop akara like this. Lukela nga kaka na lukela nga na- na- ata lere oyo ko pardon. Nakoka te ti tongo. Morning still dey pain now. Baye babokola basi ya zemi bayebi ba caprice yango. Po bamesanaka nango kaka. Okita omata zemi nyonso eyaka na, na makambo nango. Eyaka na ba gout nango. Eyaka pe na ba caprice nango. 5 mois plus tard, mwana abotami, mbala oyo mwana mwasi. Et voilà famille ezoya monene. Mervine na Ini bakomi na bana mibale. Voilà libota epambwami, mabota ebele. Ezanga cesarienne, je le rappelle. Waouh, waouh, waouh. Oh, c'est elle. Voici mon ange. Voilà mwasi kitoko. Aboti mwana mwasi kitoko. Ameli miliki na ye déjà ce matin. Oui bébé, oui chérie. Elle bidile. Bidile quoi quoi quoi. Bivez bivez. Lobela nga français bien ata mbala moko. Oh, bivez bivez quoi? Bivez dile comment? I pray these children don't Tala, nazosambela bana oyo balanda yo te na ba français no ebukana wana. Hey, osepeli kaka naso lobaka français mabe mpo lobaka merci. Eh, finga nga kaka lere nyonso mpo na français na nge etengama. Merci. Yo moto otanga avocat. Tala, naza na posa ya buzoba na yo te na kieletre na yo. Nakende olembi nga sikoyo oza na posa ya, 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 ya mwasi atanga. Ah bon? Sikoyo naboteli yo bana ya kitoko ndimi bango, me nga mama na bango ndimi nga te. Ah, la ferme. Bandeko ba likambo na français na ndako oyo ezotia matata eh? Pamba pamba akomi kofinga mwasi likolo ya ba français ya mikuse mpe ebukana. Mais, mais pourtant, pourtant soki mwana ya kitoko abotami akoloba mwana mon fils est beau, mwana mwasi ma fille est jolie. Mais tala mama na bango ndenge azozwa mafinga. Oyo bandeko toyebi te. Est-ce que libala oyo eza na mikolo ya kotanga? Mobali oyo aza avocat, ye ko licencier en droit. Akomobeta mwasi ba lézard, ba, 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 ba main libre likolo atanga te. Eh. Yango vraiment, ozosangana na mwana mwasi ya ba genre wana ya niveau wana. Illettré ndenge wana otie na ndako. Ebongo sikoyo mwana mwasi wana oyo ozo ignore wana aboteli nga bana mibale sikoyo problème na ye kaka ke aza illettré ayebi okoma te kasi fa osala choix malamu ti nayokeli yo soni mpenza e hey, mervine mwasi atanga yeyo elizabeth toyebi makambo asala ye kutu cuisine akota te bagangela ye te Bon, limbisa nga Elisabeth mpo nasiliki, hein? Mais ko condamner nga te quand même. O se condamner yo moko. Soki ozalaki humble, ozalaki na motema ya mwasi, ozwaki ba responsabilité na yo. Nde tovandi bien, ndenge nakoma na ba tentation oyo te. Sikoyo ayaki kolambela nga. Ntango alambi na lie kitoko alors na perdre contrôle, sikoyo yo ozalaki wapi? Olingi kolamba te. Tala Elizabeth, ezalaki nango kaka yo nde nazalaki kokanisa, yo nde natiaka na motema, me mpo na yo mposa bolingo eza kaka. Bandeko basi batanga bazangaka mabala yango kaka boye, nalobi na nga bango nyonso te. Me Elizabeth abandaka na ye bien na ndako ya mwana mobali oyo. Lelo akoma le passe. Nga pe naza na eloko na motema, sentiment bolingo eza po na yo cherie. C'est vrai ça. Bandeko keba bazoyandola biloko ya kolala pembeni wana, nzoka mwana mosala sentinelle aza kokengedela ba mouvement, azotala ba moure na kati ya motuka, nzoka nde amoni patron na ye na madame akala. Ah. Do bajango ezongi nango do batumboli bolingo ya kala ye aza kotala oyokaka lobilobi mpe abeti lisolo mpo ayebi kaka ke mere aotiele sani ya fufu monene mpo sani ya fufu ya monene akobetela mere apalin lisolo bazalaka ndenge wana atiki bango abendani nalobaki nini alinga créer cope. Mpo na ye ekomi shida. Oh, bandeko tokomi wapi? Il y avait un homme blanc. Mondele na kati ya lisolo yango azali. Lisolo nini bandeko? Toza na ndako, toza na chambre. Voilà couple en noir et blanc. Oh, bauti wapi? Mais différence bandeko bamindele ba bayebi eh, bolingo basala yango jete eh. Bakumbela yango mpenza na ndenge esengeli. Voilà bandeko lisolo esili te tozela bongo cinquième partie. Tozozela soki libala oyo ekosimba, ekowumela to ekopanzana. Na bandimbola na kati ya Glive tolanda.